revendiquer te bana biso to souffrir donc on n'a pas ça bana biso va souffrir te bana ne ba ko souffrir bana ya bana ba koko ba descendant ni on va souffrir parce qu'on a en RDC ce biso te réclamer te ozana kimia te ce qui lobby ya ko kanga zan to ko nzima ba makila ba tetanga to kufa na ba sodo ba ko tsalo ko ba soda na bana ba famille te ba beta biso masasi to kufa te na zabo na minute so poto kende wapi ni na mwesi la te papa ngobila olingo mema biso wapo comme ça biso bana misala na yo o comme ça biso bana misala na yo to nini eza nini yango yo na bana no boza bien bon vivre na paix boza na esengo so pe bana no baza na mboka nini yango biso mema biso wapi. Plusieurs projets de développement sont à l'actif du député national élu de la ville de Bukavu, Didier Okito Lutundula, pour cette année 2020. Proche de ses électeurs, le vice-ministre de l'économie nationale a porté sa contribution dans plusieurs domaines de la vie. Dans le domaine de la santé, alors que le monde fait face à la pandémie à Covid-19, Didier Okito, à travers la fondation DOL, a procédé à la distribution de 15 000 cache-nez aux habitants de la ville de Bukavu pour leur permettre de se protéger contre le coronavirus. Il a également organisé plusieurs séances de sensibilisation contre cette pandémie. Des outils aratoires ont été distribués aux habitants dans le 56 avenue et des séances d'évacuation des déchets ont été organisées dans différents marchés de Bukavu. La maison Stelman vous propose des prestations de qualité pour vos gâteaux de mariage, anniversaire ou autres événements. La maison Stelmac vous propose aussi des gâteaux personnalisés pour vos anniversaires ou autres. Contactez-nous au 06 63 30 36 83 ou encore au 07 81 83 15 74. Vous pouvez aussi nous contacter sur la page Facebook Hostelmac. Bandeko Balandi, Mbote, Batatu, Bamamou, Wandou Wapenzi, mesdames, mesdemoiselles et messieurs, Pampangia Luzolo. Bienvenue chez Congo Mokili Télévision. Aujourd'hui, une fois de plus, à faire marche Yazando, marché central. Qu'est-ce qui se passe réellement dans le grand marché central Yazando? To tu connais ça, tu bien et la base au là. To parati ba mangu, ba gaz lacrymogène, qui lancé contre marcheurs, il y a grand marché, vendeurs, la manifestation par rapport à tout ce qui se passe dans le grand marché. Donc, la garde lacrymogène, la caméraman, pour la couverture, il y a événement WANA. Il y a un certain, par rapport aux informations que nous avons sur place, il y a eu des arrestations, il y a eu certaines personnes qu'on a arrêtées. Et il semblerait que déjà à partir de ce soir, il y aura déjà des policiers qui seront au grand marché. Donc demain, c'est décidé, demain, tout va être bouclé. La décision a été déjà prise
les policiers sont déjà mis au courant par rapport à la situation qui va se passer ce soir déjà. Na pokwa lelo déjà les policiers vont faire dans la carte grand marché. Objectif na bango eza moko. Bazui mot d'ordre. Mot d'ordre na bango eza kaka kokanga marché central ya Zando. Merci, to continuer Kolanda. Bonjour Ndeko. Bonjour papa. Tout le monde yoka na carte marché. Ah, qu'est-ce qui se passe? Version na ezani fait. En tout cas, merci papa journaliste. En tout cas, donc toza minga olobate. Tongi to yebisa chef de l'État parce que to yebite makambo biso to salaka. Soki comme pas chef de l'État. Ngobila to alboso kangiza na lobi oui malade eza. To respecte to bi ke malade eza na mboka. To zali malade esile comme ya guerre mata kitati to ko zonga la zone ministre était azongisi biso. Turo lisusu ya lobi bwa. Lokwa na bongisa ki Zandu te na ye lisu na bongisa Zandu. Bongo ba mamo ba oteka ba vivi bazali. Ba tope ba mbel ba kufu batangisa bana ba baza Zandu wana. Ba misu baza ba ozo ba diplôme ano aka teki na tongo azongi na ndako. Ngobila kotsa bango wapi. Eloko to senge pas chef de l'État. Toza ba mama. Akota do likambo yo azula biso solution. Po biso moko lokwa to ya to mona ba gaz. Ba otina biso ba dipe ba soda ba gaz. En tout cas, papa, tu as esika côté de maté. Tu as esika autant sabana té. Ce qui ngobila yesu ko kangazan papa donc ça passe. Et ça passe pour absolument to senga na yo chef de l'État. Yonde gara de nation ya mutu nyonso. To senga pa na yo ozula biso solution ya ngobila. Na ebité ce qui gouverneur na ye eza marché central. C'est ça que moi je demande. Ce que le gouverneur est un marché central. Ou bien le gouverneur est un monde entier mobile. Mais quand on a habité ce ngobila, le gouverneur est un zan. Bon, on a fait un zan d'atteindre un abisso. Pour la minute, tout le monde est là qu'on dit ngobila au salaté. Tamoya na Congo mobile, mon a salito est à la Congo. Au monde a bosoto est à la Congo. Ngobila comment na zigida tout a quitté le nakobonza zigida. A tiki zigida botima tembendenge botaki na zan. Dans ce moment là qu'on kokesu ko bongisa. Yango to senge pas chef de l'État. Zandouana, eza population na population. Zandouana, yango ba votaka pour président Biba. Zandouana, yango ba votaka pour député Bima. Na makambo to moneske to voter lisusu. Chef de l'État, ngobila ko isayo, aocho bana sepo kweya. Meta ke biso bana mboka to zali to koninga to kweya. Ngobila ninga ko isayo pour population eza na zan. Yango ba yaka poto voter. Sikoyo, na habité Union sacrée yo tie chef de l'État et dans union sacrée pendant union sacrée dans ma pamboli. Ce que dans union sacrée ba FCC, ce que dans union sacrée ba ngolika sans papa mboke ekufa batu ba seko makasi. Batu ba seka yo. Bon, biso toza ko réclamer makambo ya zalo. En tout cas na habité ceux qui ba konso bazo kamba biso est-ce que réellement batanga ba classe puis ba classe ba maîtrise ma batanga tout ba ça ba na ba sentiment hein de monsieur le journaliste yo oza responsable muto tanga za responsable il faut so ba décision moko o ezali to benga les décisions rationnelles, c'est-à-dire que non o kotia la paix sociale na kati ya bato yo le big non oza na posa ya ko bingisa zando. Tout d'abord eloko no bandaka ngona confinement o tozo kanga zandu pona basa nini ba bongisa zando. Tu vas dans le confinement pendant plus de 3 mois. Pendant plus de 3 mois, Moukolo Baga a déconfiné Zandu na Gombe atteint 1 mm carré. Atteint 1 mm ou bien atteint Libanga. Que nous avons boire que hôtel bango bago boire pour voir ça la Zandu de tout le monde en hôtel. Vous comprenez? Tout le monde atteint 1 mg. 1 mg, il y a ciment. Que ciment, non, pas ma sac quitté. Pour ça, c'est trop dur. Mais je dis que non, 1 mg à sac. Il y a ciment. Que non, bah, quand 1 mg à ciment, bah, déposer, quand on a beaucoup de gens, tout le monde a monté. Mais bien, on a là, on a intérêt à la carte. Hein? Ça, nous, les gens qui ont régorgé, bah, plus d'1 million de Congolais, qui n'ont pas vu à partir de Zandouana. Papa, la ngobila. Vraiment, vous avez consulté, papa. Vous avez été quand même à l'université. Hein? Au moins, tu as une classe. Tu as une classe. Il faut quand même avoir des décisions que non, nous attendons. Papa, qu'est-ce qui vous empêcherait à ce que vous avez posé au bon sazan, nous avons le aucun 2 jours, du lundi au vendredi, au Tiki Batou, c'est la Missala na Bango. Le samedi, dimanche, au Sali Missala na.
Et là, on est européen. Parce que européen, tu vas vivre. Dans un monde, bisous, bisous. Là, tu as bien un immeuble à bisous, bisous. Et ça, sur commerce. Oui, oui. Immeuble, on a. Alors, ça, la galerie, mais tu vas te les gens travaillent, mais les travaux, il y a construction, ça n'est pas salama. Est-ce que donc pour toi, pour na otonga, zandu ono sasa misala foka ka kokanga batuka batinyo, c'est plus qu'on pouvait batinyo. Pourquoi ça non partiellement? Au sali parti moko, au sali, au sili, na ciment. Oui, que ça la partie moussous. Dans l'entretien, on va vivre. On attend aussi là. Oui, que place au Kanga qui wana, alloqué côté moussous. C'est comme ça que les choses peuvent se faire. C'est là quand même une émotion dans le Kende. Papa Godila. Joie décision est une rationnelle. Décision aux gens c'est pas une décision rationnelle. Les gens acceptent que aux a vraiment Mokozimoko ya maël. Non, les gens l'acceptent. Donc là on a aussi en tant que ngai un Kinois aux a kokamba administrer na yo. Aux a censé koyoka ngai parce que yo zali Mokozanga aux a gouverneur na ngai zali gouverner na yo. Donc conseil européen ça yo. C'est-à-dire que non aux a des sommes rationnels pour amener que non paix sociale les alaka tabac. Ngobila démissionné papa nga to lembi. Ngobila démissionné ne kaka biso to tikala. To bandanga nga na zamo na 1999. Mais en 1999 tenga botem na kotizando. Na bité bino bato peut-être bino ça supérieur na nga zande bandi aneni. Zando depuis Mobutu to nga zande bandi na neni. Mais depuis nga botem na tikala kateke bakangi zando pa babongisa zando ana. Mais ka babeto Mobutu asalaka na oyo to akokudana o biso nde tokolanda to monya ni Kabila le père ni Kabila le fils o ayaki ke abakise lo na zando te kande Mobutu asalango kande pete biso to ekutango na marché na kati nde biso to ngana mona 1999 na koli wana on voit de réalité aux les 15 ans dona c'est par là to se débrouiller muto abimanga za diplômé il faut na continuer université na continuer te poani ba difficulté c'est belé na mboka difficulté ça makasi mais on se donner en ça commerce il y a des filles qui font n'importe quoi parce que il manque de l'argent il manque à manger il y en a des se permettre ça de n'importe quoi on dit ah ba fille na biso ba fille baza mal éduquée ba fille baza mal éduquée dit à quoi na mutu na bango d'abord mutu réfléchir nini lobi na yeza nini au moins mutalamuki na tango il manque d'abord à manger c'est qu'on appelle à manger il manque à réfléchir nini ça la lobby aussi longtemps yo zangi no yo lia papa nanga o bando kanza lobby fona tonga lipa o kanza lobby fona sala bwe na lukanda na cha o enda no libumu nanga so libumu nanga tondi après wana nde no kanza il faut qu'il na sala bwe fa qu'il na sala bwe aussi longtemps naza ya nazangi yo lia no kanza mutu nanga ke ba penser nanga ke musika ndeni maintenant yo ya place ba se retrouver même na ne fils que ne petit rien ozo ya ko pénaliser de milliers de personnes de milliers de familles. Combien de familles se retrouvent à Nakata Zando wana? Tous les 24 communes à Kinshasa, au monde en Zando. Mutumso sayebin ata gomba pamba nyatite mais so yebisi Zando, oyeba Zando. So yebisi itaga, oyeba itaga, so yebisi pavia bambisa oyeba. Pourquoi? Baby que na Zando y a tout. En plus c'est moins cher. Mutunya c'est qu'on se débrouiller wana, mutunya c'est qu'on ne fils que rien n'est wana. Au père zoya yebe la binona comme Zando na ozana facilitateur de loco boy. Parce que on dit c'est le grand marché à Kinshasa, c'est le plus grand marché à Kinshasa. Ce que ça bokangi ngo ba famille na nyonso ke wapi. Suite na biso ezala nini. Teka zando to bando saki ndumba apo babaka ba fiana ne ba saki ndumba na mtuna bango ba kansani. Non pas manger, non pas bana moyen ya survivre té. Bon ça de n'importe quoi. Yes si massacre ça ya buni ça bena si angote. Anga massacre msoli na Zando. Anga sopa makilande ba Congolais. Aya sa massacre kasi bat bazo zelae. Il y a ceux qui ont na famille te, ceux qui les lo yé azamba descendante. Les lo ya zate bana ne ba ko souffrir. Bana ya bana ba koko ba descendant nyonso ba souffrir parce
qu'on est en RDC. Ce biso te réclamer te. Bana biso boya bon ça les lots côté. Biso toza les lots. Nga na banasa boué. Naza na mona te mais je dis il faut réclamer le haut parce que mboka nga faisait un libre. Dans son état de colonisation te. Toza na état des droits. Maintenant il faut au moins ni kambu clair te na réclamant parce que ceux qui nga réclamer te bana nga boya nyo kwama. Donc il faut nga les lots na bon samboka na nga pa bana nga ba yakuta bien. So bato beba wela kokende poto parce que bakoko na bango pe babongi saka. Yango nde toke yango nde bawela ke poto wana. Poto wana so babongi saka te bato bele banga ba ke poto te. Banga ba préférer kotika la. Ba mindele pe ba se be na poto ba luka ko yan Kinshasa parce que ba bi ba bien belé ça na Kinshasa. Mutunya so yana amon intérêt na Kinshasa zozwa. Siko yo yebisa ngai. Oya na Kinshasa bebi soma ba congolais to luka to ke poto. Poto za bien. Magato ke ça musala pas si mais ozo se retrouver. Mais mboka na omboko o sale loko te tika so to loba. Oya mona ya kaka mitu akata ne kaka. So biso to déclarer te bana na biso ba konyo kwama. Il faut te déclarer parce que ba mona nyonso ba image nyonso etambola monde mobimba. Ceux qui te sali revendiquer te bana biso to souffrir donc on n'a pas ça bana biso va souffrir te. Et on doit te débrouiller. Bon tu te ngobila si ko sala ba mbriement na ya wana ceux qui te safati. Et ceux qui te safati FCC beaucoup fi déjà. FCC beaucoup fi ba tika fatia travailler s'il vous plaît. Bon kenabino wapi tokende wapi vous travaillez pendant 18 ans. Bon la poste tika mninga ta d'abord premier mandat na ebo cha bakalti wapi. Bon miuka mawako en plus na FCC wana Kabila c'est rwandais. Kabila c'est rwandais. Après Kabila c'est rwandais. Aye ko travailler si ba bien non satindi na mboka na. Rwanda c'est une petite pays na RDC. Mais regarde comment Rwanda zo vivre. Ba cheka économie à Rwanda na biseza wapi. Sko grande nation mobimba pour un rwandais bino ba congolais bozo trahir mboka bote kamboka pour na Rwanda vivre. Rwanda na bocheka na capitale RDC na maboko ba survivre. Bon to tizandwa ana minito to ana palais de la nation. Oui. Ouais. Message nanga ezaboué et pas son excellence chef de l'état. Omoni biso to tambuli na ba ndambo ba pays o ya étranger. To moni pe façon ba vivre. Zwaka na Brazzaville à Pamba. Hein? Kolia na bango. Est-ce que si oyoka ke bakangi zandu na bango ba otambula bon. Et loko liboso eza boluka na moyen ya ko arrêter na nous compagnie à sachet. Et loko liboso. Po yango ndezo tondisa na bizarre na kata Kinshasa. Et deuxièmement ngobila. Biso to luka été. To a peine besoin na été. Biso loko to voter Félix Yende président oya biso. Oyo wana ye wana donc ye azapo na zandu to yebi. Azoli nga zandu te a OCP na biso te. Ye moka te na lipa 200 francs mesure ezalaka. Si on le lot vend en ndako que to te kate to sala te concernant zandu to suka puis to vivre. To tikile temps mobimba o ya salaki ti akangaki zandu wana soi-disant maladie ndenge ba oloba 6 mois bakangi zandu ebongi te basali elo te bambongo na bango ba défi ba le ti sili nde aye ko zonga lisusu toujours ka zandu. Donc c'est que yaza gouverneur à Kinshasa te. Aza gouverneur à Zandu. Papa, vision na ngana le action na ngana ko neloko ko ba mingi te. To sengi kana mesengo bila. Soka muni azoko kana e makambo gouverneur wana te ba charge ba PC azoko kana ete a démissionner. Atike la biso zandu. Zandu wana eza ya bango te. Ba ya bakuta zandu. Soka muni akoteka, akene koteka mapango ya somba. A côté que la biso zandu pour soka le ba bongisa zandu ko bongisa zandu wana esenga ata 2 jours bongisa zandu. Le lo kangi samedi dimanche a bongisa zandu. Azeli sous semaine kangi samedi dimanche a bongisa pavillon mo pavillon eza ba pavillon belé. Toi na pavillon un na pavillon neuf. Soka ba bongisa zandu wana eza facile pour na ko bongisa. A okanga ba pavillon ezolo ba batu ba kende wapi bala tandenge bala ekomi. Boka sa pamba bota bozo ba image a boka sa. Boka sa batu ba otamba likola chasser. Kato batu ba otamba likola chasser. Ni taga ba otamba likola chasser. Nous voilà numéro
prince eyebalaka lisusu te tozotamba likolo ya salite kisasa mobimbo eza salite ya moni esika kobandela te kaka zandu azwa mbongo ya bato oyo alie azongisa aluka makila bato etanga te chef de l'état toyepa na bino mpona bolobela biso mpona likambo ya zandu oyo tozwaki kimia mais pour le moment oyo toza lisusu na kimia te ande na boye nde na boye mosone ya makasi nde na boye nde mosone makasi nde olema makasi atwa na kati ya palais de la nation toye awa mpona kodéclare droit na biso bayebisi biso te biso bapeuple nde toza boye toza na pouvoir ya koloba so tomoni esimba te ifo todéclare droit na biso ngobila omema biso wapi nini yango esilaka te nini yango esilaka te likambo ezala na ebandeli petit souke esilaka sikoyo biso tozokende wapi mpo tokóma wapi apa naza tellement émotionné nde naza boye nde baza boye bali bakangela biso zando lobi bali bakangela biso zando lobi ye nde aza bongo ayebisa biso premièrement na confinement eye malade ekoti tokende 6 mois abengani biso tozwi tokei toyebi kaka malade tozongi pas même pas 6 mois tokiki azokangela biso zando papa nga naza gradué na IEC nasala comptabilité natangi na mbongo ya zando mama nanga atangisi nga na mbongo ya zando wana mama nanga mwasi makasi abimaka ntongo azongi poko na mbongo ya zando nga nasombi basilabis na mbongo ya zando nga natekela yango nafuteli yango frais nde naza boye na minute osiko po tokende wapi nini yango esila te papa ngobila olingi omema biso wapi okomisa biso bana misala na yo okomisa biso bana misala na yo to nini eza nini yango yo na bana boza bien bovivre na paix boza na esengo so mpe bana baza na mboka nini yango biso omema biso wapi nasilisa depuis nasilisa 2018 ti lelo mosala malonge eza te okota lettre partout bademande d'emploi okota partout eza wana bakozwaka bana na banani oyo wana ifo ozalaka na connaissance mpo bazona mosala mama nanga tikeli nga place nateki kutu pa même pas ebele te yango tozolia na mbongo wana tokokamaka na mbongo wana zande komanda entreprise na biso fati beton nga ndeko no moluba koto zali papa ntango akufaki alobaki no le peuple d'abord otie biso wapi papa tande toza boye toza émotionné tout commerçant na commerçante nyonso toza émotionné makasi ndeti ngai natekaka te na plantaka nasali 10 ans nazandu na mosala koplante nabokolaka bana 4 papa aza te na mombungu ya zandu na biso toyai bakangi o conformément tokangami biso nyonso 6 mois na bandako na 6 mois wana toye koyoka ke papa moko boye akoma gouverneur auta mushina yumbi nayeba akombo nete auta yumbi aye alobi atonga zandu biso toyebi kaka na conformément ndenge touti na conformément ntango tozonga tokuta zandu basali nini batongi ministre intérieur aye asaleli biso intervention mpo tonyokwami na 6 mois tonyokwami toyebi koluka na mayelo ndamu tozwa na classe toyebi ya kindumba te ya koyiba te toye ministre azongisi biso na zandu tokoti tozolanda tokoti tobandi mosala biso toteka tokumisa ministre papa eza na biso papa alobaki de peuple d'abord tomoni oza na souci ya peuple tozongi avant tofete bafeti toyoka balobi bazokanga zandu batonga bakangaka na modele wana te bakangaka ndamunda mpo bamama mpe bazwa moya kosungama na zandu ye azoloba akanga zandu nyonso tosuka wapi mwa bawenjo ya mikie wana baofongola ekoka biso zandu wana toa nombre de combien ekoka biso ekoka te papa bino mpe bajournaliste bozoyepa na biso bino mpe boloba na ye araisonne abima na nzoto ya mama araisonne pasi oyo mama monela ye yango wana omoni biso toye lelo ti toza na eloko te na miniti oso bazi bakanga zandu toza na place ya kokende te toza na eloko ya kosala te biso société na biso eza zandu lunda na biso eza zandu alukela biso solution soit yazwa 2 jours asala misala na ye biso tozwa 5 jours là ça va yazwi samedi na dimanche de lundi à vendredi biso mpe tozwa moyen ya olukela bana mpo nde naza boye mobali kutu ayaka na lire petit ozwanga te mobali na numéro 1
eza société na nga zandu yesi ko so akanyango na suka wa taka nde na bebe boy na suka wapi. Monsieur Michel Chileou. Oui. Une fois de plus na Congo Mokili Télévision. Bonjour. Bonjour. Mais to parati bambango longo na bino. Pour un point de chute jusqu'à depuis Grand Marché, tu n'as parlé de la nation. Objectif na bino na marche on est d'accord. Merci beaucoup. Objectif na biso ezalinde kelelo. To yaki ko déposer mémo na biso il y a mécontentement par rapport à la gestion de mes Ngobila. Il faut que côté paye au fond d'ailleurs et si ka obaliki pe na makasi. Loboli ya moneli biso na makasi ya moneli biso. Biso pe toke fond d'ailleurs pas chef na patron na ye. Parce qu'il y a zaka pour la ville mais toke fondé pas patron na ye. Toke fondé pas patron na ye. Mais d'après ma dernière information que tu as en déjà partir le long la boutou déjà Zando ça l'a rempli de policiers pour que lobby bakanga. Na yebi gengo bila zali administrateur aza sous gouverneur. Tozo zela ya ko gérer marché central. Parce qu'il y a un administrateur, ville à Kinshasa na sina bisao. Aba wenze bele. Et puis ba wenze nyonso to wana wenze moko za propre izate. Ezaka marché central te so tali ville à Kinshasa mo bimezanga ba fou. Alors ngobila loko la ligne comme administrateur azan tozo zela ya ko sala gestion azan oli azala gouverneur de la ville. Parce que mutu mususu akoza na niveau ko gérer province de mais bino ko commissaire gouverneur non. Aya ko gérer marché central o ya mo ateli mutem na bisa bien que muto aya na asala se monsieur Kabila ça biso ba congolais Kabila ndia ya na asala Kabila ndia yebe sika utana na asala aya na APC marché central azimbo na ye asali na ngo campagne électorale mais batika ya silisa ngobila tinda administration lokola moni ko tinda administration c'est eza passe pour na ye aya ye mugo ya ko gérer biso na zandu c'est fini. Il semblerait qu'il y a eu des arrestations juste oui, après Bissau. Colonel Igo to yebisi mettre fois lingo yo kate. Moi si na ya zaka na musala na fonction ba buka ye na tikala zo boko na bana na ye. Mais lo la lingo yo kate ko tira peka lokola ba colonel mususu bazana ba dispo. Il y a des colonels au bazana musala te, des colonels fou. Ko ba vandi na ipeki no na bazana musala te. Ye tamba PC colonel azala colonel ya district ya Lukunga. Do ya longwe colonel ya Lukunga, akomi colonel ya Wezi. Ya zone. Bakangi nani? Bakanga qui est camarade Alpha, inspecteur Stani, malheureusement, heureusement, mais Dieu merci, tous sont déjà libérés par l'intervention du vice-premier ministre et ministre de l'Intérieur, Batiki Bango déjà. Donc, tant que Banayo, Bakanga qui Bango ya solo, mais au Gangi la Bango n'a parlé de la nation. T'as le degré qu'il y a une sécurité à ton soutien, à la police. Et puis, tu es à un niveau mogo et zalagate. Comment ça fait que tu es un policier? Oyeti, Nabiru, chef de l'État, Oyeko Kangabati, place one. Oye ko kangela batu bi na bureau chef de l'état na bureau non lobby bien na parler de la nation et ça hôtel de ville té biso ton problème na ngobile to ko funne to ko yana hôtel de ville té puisque total bien que ba député provincial mandat aussi ko dempo ni bino nyos ba député provincial tango bila zo sala bêtise bo lobby té bino ne bogo ya pana biso na bité bogo ya biso ni que no bo voter biso poto sala bino makambo bien non. Babunga ba pour ko pe na ki chômage puisque tous les députés provinciaux mon côté na habité so ba famille na bango ba zo bango na misala pour député ba zo fouter combien a aussi ça passe à famille na yo so bien je ne sais pas na za sûreté ya moto ibisa ko dempo logo la lingo bene ngobila matoyité tout roto ko zele na campagne électorale avant na bandali église dans bandali na habité est-ce que ba to bandali bateka na zande bateka na zande pas si nous autres mon bango nyoso pe bazali ils sont aussi inclus na kata makamwa Bandeko Balandi chers internautes bozaki na biso banda grand marché to tamboli na bino jusqu'à palais de la nation to komi na suka ya reportage na bino to komi na suka ya émission na biso bozalaki na biso botali ndenge nini situation ezalaki na grand marché ba gaz lacrymogène ebetami bato ba pakati bambangu ba poursuite esalamaki contre ba vendeur ya grand marché. C'était de façon stratégique au ba réussir pour nous déposer ba mémo na bango car ba salaki nyonso ezaki possible pour nous empêcher bango ba continuer au marché, mais du moins par justesse ba réussir kokoma ti na parler de la nation pour nous déposer mémo na bango pour nous revendiquer o ba moni ezali ba droit na bango contre décision il y a gouverneur de la ville province à Kinshasa Gentini Ngobila Mbaka na minute oyo bandeko balandi tozo kata awa
pona koya lisusu na mbala ya sima. Mais pour nous reconnaître nos robots, ça n'a été monté dans la caméra. Un grand merci dans le service technique de la télévision, Valeur Massamba, à Sim Sesele et surtout à Imak Makengo, Kapriski Lokwa et à toutes les personnes qui sont en train de nous suivre à l'instant. Merci à ceux-là qui nous appellent. Merci vraiment à ceux-là qui nous appellent pour nous encourager et à ceux-là qui appellent pour des suggestions. En tout cas, c'est vraiment avec un grand plaisir. Le bienvenu. Suggestion Abino, message WhatsApp et tout ça, c'est un grand plaisir que tu t'en Rabino. Continuez à nous suivre et surtout on se voit pour une prochaine fois. Choukrani. Plusieurs projets de développement sont à l'actif du député national élu de la ville de Bukavu, Didier Okito Lutundula, pour cette année 2020. Proche de ses électeurs, le vice-ministre de l'économie nationale a porté sa contribution dans plusieurs domaines de la vie. Dans le domaine de la santé, alors que le monde fait face à la pandémie à Covid-19, Didier Okito, à travers la fondation DOL, a procédé à la distribution de 15 000 cache-nez aux habitants de la ville de Bukavu pour leur permettre de se protéger contre le coronavirus. Il a également organisé plusieurs séances de sensibilisation contre cette pandémie. Des outils aratoires ont été distribués aux habitants dans le 56 avenue et des séances d'évacuation des déchets ont été organisées dans différents marchés de Bukavu. Dans le domaine social, la fondation Didier Okito a apporté son assistance aux victimes de plusieurs cas d'incendie enregistrés dans la ville de Bukavu. Ces de Nyamugo et de Founou n'ont pas été oubliés. Au chapitre des infrastructures, le pont Wesha reliant la commune de Bagira à celle de Kadutu a été construit. À cela s'ajoute le pont Rukumbuka reliant Igoki à Nyamiera, le pont reliant l'avenue Tchaï et l'avenue Igoki, ainsi que le pont reliant les camps bien-aimés à Essence Major Vangou. L'escalier de l'avenue de l'hôpital général a été également construit. Didier Okito a également apporté sa contribution dans la lutte contre l'insécurité à Bukavu avec l'installation de projecteurs solaires dans plusieurs coins de Moungu et de Nyamugo, quartier théâtre de l'insécurité, pour permettre à la population d'avoir accès à l'eau potable. Le vice-ministre de l'économie nationale et patron de la fondation Okito a également construit des bornes fontaines à Kalingira, dans la commune de Bagira. La belle femme ne peut donner que ce qu'elle a. Didier Okito a apporté une fois de plus sa pierre dans le développement de la province du Sud Kivu.